Ozomona, ntango bolinga boloba likambo moko boye, faut botala nanu nani amona Delta moto ya liboso. C'est Belinda Kandi. Ozomona sikoyo, ntango osili aza na baprojet ya kobengisa bato wana, ça n'a rien à voir na Bellevue. Eza na rapport nini mamusila osala abengisa mama Delta to na sila ivoirienne ye wana? Eya na rapport nini na Bellevue? Rapport eza te. Ozomona, balobaka babiloko mo boye, c'est comme so non, on dirait bato moko boye baleka na bande de l'école te. On dirait bato moko boye mitu na bango esalaka te. Po projet ya sila eza projet ya sila. Bellevue, ntango azalaki na projet ya nini, ya showbiz, même osata biso mpe toyeba ye te. Tozalaki surpris, tomona kaka non, nde eza boye, mare aza na showbiz. Etalaki mpe motu moko te, etalaki kaka ye na motema na ye. Soki osila aza na projet ya kosala sila, soki deuxième saison ne ya sila ivoire, ça n'a rien à voir na Bellevue. Est ce que Bellevue moto apesi mo mpo abenga mama Delta? To Bellevue nde moto akoarrêter mama Delta koya te? Mais botika kokota makambo ko. Mais kote kuna boloko kasi esuni. Kasi Tomeka mpe kosolola nanu, to analyse. Kasi bango baolobela makambo ya nani, makambo ya biscuit. Biscuit kuna ebimi kuna ya biscuit mpe aza moto ya nini, ya babenga eloko yango nini? Ya makambo oyo to circule ya mo basalisaka. Batangi yango, omoni babilo mosusu, bamide, bamama international, bato bafinga bango te, bamama solo. Mama international alobi babolokoko bango nde baza wana mpona komema mpoka epa sila. Si ata sila atalamaka te, bano otalamaka te ntina niveau oyo. Ozomona, bokumisa biscuit na biso, biscuit, biscuit nio, biscuit nio. Lelo biscuit nio kuna eke komonana kuna akataka ne cop. Ozomona, aza moto ya misapi. Lelo biscuit nio yango omoni nani oyo, nani mwana mwasi oyo, nani oyo, Mida afingi ebemba mama na yo. Tozokumisa pamba, eloko nini oyo yaka kosalaka mpa na biso? Ozofingisa kasi oyokisi biso soni boye na boye, boye na boye. Omoni, parent ntango aotinda mwana asala théâtre, soki ozalaki da tiele, tika na kitiele. Bana mobimba loyenge ako babenga bino babombo, bomomimonana mpe bino babombo, bafi bafi ba bino partout. Bolekisi, pardon, bolekisi babombo, bolekisi. Nayebi te so pembe moto eyesala bino bongo. Bolekisi babombo, bolekisi. Tala ngai na kolongola bino babombo, bokomi mpe bamapele. Ah, bosisa yango. Lelo oyo Nayel akomi koya kose justifier, biso tozotala lokola ndaka bavoisin ezozika. Bapibi bana yango mpe tokumisa bango, bao mpe makambo na bathéâtre te, bathéâtre na bango mpe etalama te. En tout cas, tiela biso batakala babombo, babombo tofula bango pour rien, baopia makambo te. Baye bazwi basuccès, bakomi osala yango, bakomi lufundo, oloba makambo bongo. Babombo, makambo nini baopesa? Babombo, makambo nini baopesa na SB? Ebemba mama na yo, nyama, mwana makangu, tufa tata na yo place aza na mama na yo. So bakufa te, bakufa bien bien, bangusu basuwa bango. Ebemba mama na yo, yaka nano awa, za na luko na na banir yo. Ebemba mama na oyoki, tufa tata na yo, mama no na vraie vie akufa kaka ata sikoyo. Ebemba mama na yo, nyama, mwana makangu, nyama, oyoki? Masoko ya koko no, ya tata no mpe ya mama na yo, nyama, zoba, kizengi. Oyo nalobi esui bino, je crois. Nakei, bisous, bye. Okokima yango na théâtre te. Ya solo, soki ozalaki deya mwasi ya ndumba, tikala na boulevard, tikala na cop no. Koya nango teke omasquer yango loko osalaka théâtre mpo obimisa bano baosala théâtre, obimisa bango baza ridicule. Ozomona, ya réputation eza moko. Ozomona neti ata SB, chaîne na bato ezalaki normal, banda babolokoko baya. Tala chaîne na bato ndenge elali bongo. Ya boye olobaki mamo international alobi makambo lokuta, bamemi mpoka na chaîne ya bato asila. Ozomona, tomona Mida akokosupporter te, afinga biscuit, ebemba mama na, abimisa bankusu, apola boye na boye. Mpona nini? Tomoni kutu eloko osalaka te, oyokisi biso soni. Eloko. Tozokumisa ebele, opesaka nini, bokitisi yaya. Obesika na fani, atali nga bi Nzambe, chance ezalika, chance ezalika kote kuna. Poso ezalaki na bela siko monoko monene na bolokoko, avandi monoko lokwa jupon, aya kota komba Belvi na kati ya buzoba. Ye moni Belvi aza moto ya buzoba. Tomoni bana biso ya bela kuna bakosa vi wana, boza eloko te. Donc bino ma nde bato bokitisi vi ya Sila. Ozomona ti batanga yo parmi bato baosala bapatapufu wana, yo mpo oza na kati, bakumisako biscuit union. Ah, biscuit okisi biso soni, eh? Oh. Chance makambo wana ezwi na SB, ezwi na bela te, eswiki epa na bango, mposo oyaki epa na biso ero ese na Mida. Hey, yaya, tension tolingai tozwa. Hey, Mida. Na nzonzinga, à part mpe banzonzinga wana, bathéâtre basalaka na quartier mpe boye, ata boutique moko boye eza te, ata mpe kodefisa eloko nde osala, badefisaka mpe te. Mais omoni kaka boye na fuga, omoni kaka bamituka moko ya malonga. Nga nafandi, natali biscuit kaka na salaire wana kaka bazwaka, aosomba mituka minene, nzoka yaya te, yaya na moto akataka coop. Navandi, natali nga bi e bozokata coop lokola biso nde tokewela basaki na Limete. Nzambe, pardon badi yango. Tala yango, koenvier oyo eza mabe. Omoni motu moko otambola nde kaka na mwa likokolo ne boye, motema ekati. Suba nsima ezali. Likambo na Biscuit mpe okisinga soni moko na satana, je m'attendais pas à ça, toi. Ah bon? Esika navandi, natali nga bi Nzambe, chance ezalika, chance ezalika kote kuna. Poso ezalaki na bela siko monoko monene na bolokoko, avandi monoko lokwa jupon, aya kota komba Belvi na kati ya buzoba. Ye moni Belvi aza moto ya buzoba. Tomoni bana biso ya bela kuna bakosa vi wana, jamais biso na bela biloko wana ekokoleka, jamais. Mpe okomona ke batanga koma bana bela, jamais. Ozomona boyokisi mama na bino soni, bokontinua toujours kaka kopesa epasi, koyokisa soni yango. Omoni bato na bino moko bamide baye kocomprendre ke boza eloko te. Donc bino ma nde bato bokitisi vi ya Sila. Ozomona ti batanga yo parmi bato baosala bapatapufu wana, yo mpo oza na kati, bakumisako biscuit union. Ah, biscuit okisi biso soni, eh? Oh. Chance makambo wana ezwi na SB, ezwi na bela te, eswiki epa na bango, mposo oyaki epa na biso ero ese na Mida. Hey, yaya, tension tolingai tozwa. Hey, Mida, kofinga biscuit te. Wana mwana bino Mida, kofinga ye te wana biscuit. Hey, Mida nde bokomisaka biscuit do bofinga biscuit. Aza mwasi asoni te, bino bolingaka bongo. Ah. Mais Bana mobimba loyenge ako babenga bino babombo, bomomimonana mpe bino babombo, bafi bafi ba bino partout. Hey, bolekisi, pardon, bolekisi babombo, bolekisi. Nayebi te so pembe moto eyesala bino bongo. Bolekisi babombo, bolekisi. Tala ngai na olongo ya bino babombo, bokomi mpe bamapele. Ah, bosisa yango lelo oyo Nayel akomi koya kose justifier. Biso tozotala lokola ndaka bavoisin ezozika. Bapibi bana yango mpe tokumisa bango, bao mpe makambo na bathéâtre te, bathéâtre na bango mpe etalama te. En tout cas, tiela biso batakala babombo, babombo tofula bango pour rien, baopia makambo te. Baye bazwi basuccès, bakomi osala yango, bakomi lufundu, toloba makambo bongo. Babombo, makambo nini baopesa? Babombo, makambo nini baopesa na SB? Ebemba mama na yo, nyama mwana makangu, tufa tata na yo place aza na mama na yo, so bakufa te, bakufa bien bien, bangusu basuwa bango. Ebemba mama na yo, yaka nano awa, za na luko na bannir yo. Ebemba mama na oyoki, tufa tata na yo, mama no na vraie vie akufa kaka ata sikoyo. Ebemba mama na yo, nyama mwana makangu, nyama, oyoki? Masoko ya koko no, ya tata no mpe ya mama na yo, nyama, zoba, kizengi. Oyo nalobi eswi bino, je crois. Nakei, bisous, bye. Mama, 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 biscuit o biscuit ntango nafai, natali fille yana ndenge azoloba. Vendeuse de viande. On vend des viandes avec les biscuits et biscuits et même les doigts. Mais est ce que eza nango mpe na basu ya choc te? Ezaka ke bayeba kosa kaka makambo mpona te. Bango cope na bango vraiment eza wana. Cope na bango eza bongo. Siko bakima na mopanzi ya théâtre mpo bato moye batia bango ka eza te ke babata subasima. Mpo nalanda mpe na émission moko alekaki, alobi ke ye azalaki déjà bien avant ya na théâtre, mais batunaki so bando osala nini, abiki mamu nasalaka, alingaka te koassocier ma vie privée na ye na Mais kasi vie, mais oyo alobi makambo asoni, akoki kososo vie privée na nga te na théâtre. Vie privée ya biscuit yango wana emonani. Vie privée ya biscuit, bakataka cope wana, bakataka ballon. Siko baballon na bango, bamélangeaka ballon ya minene na Nzambe. Mpe bamélange jupe na jupe. Bango bamélangeaka pantalon na jupe te, bango jupe na jupe. Soki bakei na pantalon, faut eza trois pantalons, jupe moko. Jupe moko, trois pantalons, il faut cope. Sikoyo yango omoni ya ndenge aza bongo, azalaka na mituka na ye yango mpo mona cope wana mpe ya jupe emema ya mpe libanda, mpo ya deyasi balakisa déjà mama Fifi. Balakisa daya yaya na mama Fifi, biscuit na mama Fifi, dayasi batia bango. Ah bon? Siko biso nde totimbela ete tokangi tiaka lokola eza balezondi quoi, nzoka te eza vrai soubassement. Ozomona yango moni navandi boye. Siko ngai nayoki nde place azalaka soni, mpo déjà mama mpe azalaka na mwa baligne wana. Tika koloba boye. Tika koloba. Mama azalaka deja baligne wana te, nasomonika masolo. Balobaka kaka biso. Biso te, mama azalaka déjà na baligne wana. Mama déjà na bapapa, bato akala kala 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 kala, bango batombola. Ozomona sikoyo elandi lokola mwana ntango mpo avandi, atala bi te koto mwana ya koni te, mpo moto ya makambo wana aza te, moto aza koto yango aya kote wana. Ozo comprendre te kende eza bongo, kutu bango nde baza bongo. Yango omoni sikoyo bamide bakoki kosupporter choc wana te. Yango omoni bamide, bamamo international balobi bamema mpoka na SB. Tosafanda na Limete Industriel, kote bacompagnie ezalaka. Ozomona oyo de carré, toyebi te abimela na commune nini. Folobaka mpe voisin ya Chapelle de Vainqueur. Ozomona sikoyo moto abongomateya, sikoyo moto abongo, bino bolinga bose mesurer na ye de carré, bozwa na basolution nde bozalaka bafuti. Bino bapanga, bino balelaka ntongo pokwa midi, leki ma mwasi avandi, baotonga ya na bino, basimbisaka mire na nini neti bino yo lelo yaya. Futi ndeni kotala bongo, baza bato mibimba, bateinture normal, balobaka mpe. Baza bamama na bango balela, yokanisi mobali monene bongo. Nini? Mobali monene bongo yaya, bango babata soni. Oloba na yo, ngai soki nazalaki ndeko na bango, ya na bango, merci, naboma bango. Baza baekele ya mwa Nzambe. Nzambe atala ngai ya lisumu te. Nzambe atala vraiment ke ngai nde nasepeli te na bato balingi bacorriger Nzambe. Nakoaider Nzambe, parce que Nzambe ye moko azowumisa bango, baza kose repentir te. Du jour au jour baokoba na mabe, du jour au jour baokoba na mabe. Ah non, laisse tomber. Seigneur, donne moi les choses, donne moi les gens là qui changent pas, moi je mets le dossier. Indocile yango bako bapuku. Naboma bango, ma na purge bango, baindocile bakufa, parce que baosala eloko. Tala, tosekaka te. Omoi lelo bapasi mosusu ekomela biso na baAfrique awa, majorité so mpe tolandeli bato ya makambo wana baza ebele na kati ya Afrique. Voilà, bonjour mesdames et messieurs, bienvenue sur votre émission, notre émission qui est présentée par votre humble présentatrice chanceuse Siana Mwanasuka ya Basongi Songi, autrement dit IGF de la presse. Voilà, mesdames et messieurs, j'ai un grand plaisir ya kokutana na bino lisusu na kati ya chaîne na biso, chaîne na bino Mwanasuka ya famille Libota TV. Voilà, je pense que boza bien, biso pe toza bien na ngolu ya Nzambe. Merci beaucoup na bandeko nyonso oyo bolandaka biso de part et d'autre, partout dans le monde entier. En tout cas, ba base nyonso, base à Londres, base ya États-Unis, base ya Hollande, base ya Sénégal, en tout cas bisika nyonso oyo bozali, ntina Israël, na Bethlehem. En tout cas, merci beaucoup, merci beaucoup mpe na bamama, na bapapa nyonso oyo bazalaka wana mpona koencourager biso na bacommentaire et surtout mingimingi na bapartage mpe na balike. Yango nde ezalaka bongo force na biso. Bongo, avant tout d'abord na banda émission na biso, na koloba lisusu merci beaucoup na établissement PL Paulin Lisumpa, kaka na kati ya Kato du Marin. Voilà, okozala bongo mobimba na établissement PL Business. Bongo okutana bongo na ye moko Paulin Lisumpa, moto oyo asimbaka bongo Chacha mwana suka ya basongisongi côté ya habillement. En tout cas, merci beaucoup na yo. Kuna mpe na kati kaka ya maison, nabosani te, okutana bongo na tonton Fode. Tonton Fode, balobi kuna jeans na jeans. Yo olingaka jeans ya qualité, contacte nga kaka na numero na nga, nakomema yo epai ya tonton Fode, na kati mpe kaka ya grand marché na biso babengi na nkombo ya Zando. Bongo na kati ya Yolo, namoni bongo mama Julie, mama mokonzi ya bière de luxe par excellence. Mama Julie, balobi mama ya mokonzi, mwasi ya mokonzi, aza bongo mokonzi inserta na bino nyonso oyo bolingaka mwana suka ya basongisongi. En tout cas, merci beaucoup na bacommentaire na bino, namonaki esalaki nga vraiment kitoko makasi. Boye nde ezalaka na plateau na nga. Nazanga moko te, naza bongo na Biaka Zanga, mwana suka ya famille Libota. Nde tozovanda, tozokoanalyse sur baactualité oyo eza bongo na kati ya internet. Merci beaucoup na assistance ya Darling Love CPI na bango, na assistance mpe lisusu ya Clarisse Plasma Pitbull, balobi mbwa méchant, mbwa mabe, mbwa aliaka na mokolo na ye. Bongo penepene tozalaki bongo mpe lisusu na ingénieur Jansi Mabana. En tout cas, mosala kitoko makasi, ye nde azokamola baimage mikolo oyo. Donc toza vraiment, soki Yesu azongi te, tokozalaka toujours, tokocontinue toujours kozalaka na ye. Voilà, merci beaucoup na bino nyonso. Nde kaka nalobaka, émission na biso déjà ebandi, bobongama, bozwa déjà baposition, parce que soki na Bianca Zanga, nayebi ke kote bozalaka, ta moko boseki, ta moko bozwi mpe conseil. En tout cas, bongo nde ezalaka. Félicitation na bandeko nyonso oyo bajoue na kati ya film na biso Méritocratie, oyo ezoleka na chaîne ya madame Belvi Kandi na nkombo ya Belvi TV. Mwana na biso akokisaki 7 ans oyo tofetaki anniversaire na ye na kati ya Showbase. Bongo film mpe eza wana na kasi nini nabandaki koloba na maloba na nga, Méritocratie. En tout cas, baartiste nyonso oyo bajoue kuna, Nzambe, oyo bazojoue kuna, voilà, Nzambe apambola bino vraiment. Tozo continue kolanda mateya. À part église, toza bongo na Belvi TV, toza mpe bongo na Candy Star. Film na biso eza mpe kuna na Candy Star. Tobosana te, tokende mpena, tokɔta, totala mpena ka nde tolekaka bango na ebele. Tocontinue toujours kosala yango. Yango nde ezalaka baforce ya madame Belvi Kandi, oyo bolingaka mingi, mwana na bino bolingaka mingi, mwana na bino oyo bolingaka toujours akomela bino bamakomi oyo esangisaka mabota, bamakomi oyo ezongisaka mabala, bamakomi oyo elobisaka binemi ya siècle de siècle. En tout cas, yango wana nde ezalaka na yango. Nde kaka nalobaki, émission na biso déjà ebandi. Bonjour Bianca Zanga. Bonjour Chacha. Eh! Bianca, attitude nini o? Ya mope. Attitude ya mope. Attitude mope. Voilà. En tout cas, bonjour, merci beaucoup na ye moko Poutine de l'écriture, Belinda Kandi, Maman Morote, Arai Gauche. Voilà. VIP international, la reine mère, Maman Mokonzi. Babi vraiment moto atiki showbiz na dépôt, abuki showbiz. En tout cas, merci beaucoup na la mama chérie. Merci na yaya Sylvine Jolie, Biki Rouge Corge bango toujours. Merci beaucoup na mama José Lusadisu, mama Claudine Bokatola, mama Ani Basiper, mama Aningo Yamputu. Merci na mami Tadina de Belgique. Merci à toi, la grande H, Mama Sakina. Merci à Evelyne Duchesse Tunani, Mama. Babi Bolamu Leki Evelyne Balongola 50 ans na vie ya terroriste babakisela o. Ah, bien. Balongola 40 pembeni ya Gabi, bapesa yo. Eh. Balongoli 30 na vie ya mama Moteke makolo soso, bapesa yo. Eh. E toye kota mama Isabela, balongola 56 ans na vie ya Tendresse, bapesa yo. Balongola 45 ans na vie ya Bolokoko, ata nyonso epa Bolokoko nyonso, balongola nyonso, bapesa mama Isabela. Batali mopanza Miss Lolo, ye aza na bakoko ebele, balongola 20. Ah, se balongoli 20, batikala na nini? Balongoli, ah, Yagola mpa na bana, balongola 20 na vie ya Yagola, babakisa mama Isabela na nini? Totika na mwa ndambo. En tout cas, merci beaucoup na bayemasa to balingaka biso. Merci na mauvais propre Blaise Mokabi. Boni boni basango ya Danu Kimiala, Bibishi Muswamba Ipupa Décoration. Boni boni basango ya Mama Nicole Loboko. Babi vraiment famille Libota Oye Nanou Lungengo. Merci à toi Pierrette, merci à Renate Kitenge, Mireille Madimba, merci à toi Mireille Makaya Motema, papa Jérémy, merci à papa Jean-Claude Ataliano. Vraiment merci na Jansi Mabana, merci na Darling Love, Pitbull, Clarcy Plasma, Chacha ba question ya yo et puis biyano ya ngai. Merci beaucoup bien Kazanga na misala mingi koloba ba merci parce que yango nde eza éducation na nga. Balobaka ntango bosola na mokolo, bosola na bato mingimingi, ezalaka vraiment ba merci mpona koencourage moto acontinue toujours kosala makambo ya malamu. Mais nakokaki na kati ya maloba na yo, tokotala yango nsima. Boni basango ya film na biso Méritocratie, esika boza mitema ebeti e? Film eke kitoko, film ekende bien vraiment. Donc kota film ya kutu tolala déjà pongi parce que Bellevie azwaka biso motu te. Totala vraiment papa Turbo, totali papa Elombe, totala kuna bamilo, totala bato kuna. Vraiment film ndenge ezokendele, en tout cas 9 épisode na biso na 16 heures kala te awa. Bokota boconsommer film na biso, en tout cas bato bakozala déçus te. Ozomona goût ya film ya Bellevie eza lokola bato nde baosenga deuxième tour ya showbiz, nde baosenga deuxième saison ya showbiz. Donc bozala posé. Mare fois kebeta na Arena de Paris, soki awuti asisi Arena de Paris, totali na ngambo ya Angola, faut tokende Bangola, Babraza. Donc toza vraiment mare, calendrier ezali nde balobaka président Fally Ipupa, calendrier etondi, badate ezali mare, badate eza biso oyaka so bobi tia date moko ezali, voilà. Voilà, bien Kazanga, tozokende molomolo na masolo na biso. Nayoki osoulever lisusu likambo ya showbiz pendant ke namonaki moko ya bacommunicateur ya SB, ya les Abakouk, voilà, balobelaka kaka SB, voilà, tolobaka bongo. Alobi ke madame Belvi Kandi aza mawelisa, lokola ayokaki ke bazosala style ya l'ivoirienne deuxième saison, akobenga bamama Delta, akobenga bandeko na biso ya Ivoire baya. Yango wana ye awelisaki, abengisi bango. D'abord epa Bellevie, matalana to mawelisa ezalaka te. Bellevie ntango asalaka makambo ne, azwaka corps ya motu te. Bellevie adépendaka na motu te mpo motu apesa ye nzela te. Ozomona ntango bango baza na, est ce que ntango bango basalaka calendrier na bango, bazoprépare makambo na bango yango. Belvang akomaka nzinzi yo, ngungi ake akoti na ndako, asila ayoka baprojet, asila boye na boye. Ayaya, ozomona ntango bolinga boloba likambo moko boye, faut botala nanu nani amona Delta moto ya liboso. C'est Belinda Kandi. Ozomona sikoyo ntango osila aza na baprojet ya kobengisa bato wana, ça n'a rien à voir na Bellevue. Eza na rapport nini? Mamosila osala abengisa mama Delta to na sila ivoirienne ye wana. Eya na rapport nini na Bellevue? Rapport eza te. Ozomona balobaka babiloko mo, c'est comme so non, on dirait bato moko boye baleka na bande de l'école te. On dirait bato moko boye mitu na bango esalaka te. Po projet ya Sila eza projet ya Sila. Bellevue, ntango azalaki na projet ya nini, ya showbiz, même osata biso mpe toyeba ye te. Tozalaki surpris, tomona kaka ke non, nde eza boye, mare aza na showbiz. Etalaki mpe mutu moko te, etalaki kaka ye na motema na ye. Soki Osila aza na projet ya kosala Sila, soki deuxième saison ne ya Sila Ivoire, ça n'a rien à voir na Bellevue. Est ce que Bellevue moto apesi bon mpo abenga Mama Delta? To Bellevue nde moto akoarrêter Mama Delta koya te? Mais botika kokota makambo ko. Mais kote kuna boloko kasi esuni. Kasi Tomeka mpe kosolola nanu, to analyse. Kasi bango baolobela makambo ya nani, makambo ya biscuit. Biscuit kuna ebimi kuna ke biscuit mpe aza moto ya nini, ya babenga eloko yango nini? Ya makambo oyo to circule ya mo basalisali. Batangi yango. Omoni babilo mosusu, bamide, bamama international, bato bafingaka bango te, bamambo ya solo. Mama international alobi babolokoko bango nde baza wana mpona komema mpoka epa Sila. Si ata Sila atalamaka te, mano otalamaka te ntina niveau oyo ozomona bokumisa biscuit na biso, biscuit, biscuit nio, biscuit nio. Lelo biscuit nio kuna eki komonana kuna akataka ne cop. Ozomona aza moto ya misapi lelo. Biscuit nio yango omoni nani oyo, nani, mwana mwasi oyo, nani oyo, Mida afingi ebemba mama na yo. Tozokumisa pamba, eloko nini oyo yaka kosalaka mpa na biso? Ozofingisa kasi oyokisi biso soni, boye na boye, boye na boye. Omoni parent ntango aotinda mwana asala théâtre, soki ozalaki da tiele, tika na kitiele, okokima yango na théâtre te. Ya solo, soki ozalaki da mwasi ndumba, tikala na boulevard, tikala na cop no. Koya nango te ke omasquer yango loko osalaka théâtre bona mpo obimisa bano baosala théâtre, obimisa bango baza ridicule. Ozomona ya réputation eza moko. Ozomona neti ata SB, chaîne na bato ezalaki normal, banda babolokoko baya. Tala chaîne na bato ndenge elali bongo ya boye, olobaki mamo international alobi makambo ya lokuta, bamemi mpoka na chaîne ya bato asila. Ozomona tomona Mida akokosupporter te, afinga biscuit ebemba mama na, abimisa bankusu, apola boye na boye. Mpona nini? Tomoni kutu eloko osalaka te, oyokisi biso soni. Eloko tozokumisa ebele, opesaka nini? Bokitisi yaya oyo besika na vani, atali nga bi Nzambe, chance ezalaki, chance ezalaki kote kuna, poso ezalaki na bela. Siko monoko monene na bolokoko, avandi monoko lokola jupon, ayo kota komba Bellevue na kati ya buzoba. Yo moni Bellevue aza moto ya buzoba? Tomoni bana biso na bela kuna bakosa vi wana, jamais biso na bela biloko wana ekokoleka jamais. Mpe okomona ke batanga komba bana bela, jamais. Ozomona boyokisi mama na bino soni, bokontinua toujours kaka kopesa epasi, koyokisa soni. Yango omoni bato na bino moko bamide baye kocomprendre ke boza eloko te. Donc bino ma nde bato bokitisi vie ya Sila. Ozomona ti batanga yo parmi bato baosala bapatapufu wana, yo mpo oza na kati, bakumisako biscuit union. Ah, biscuit okisi biso soni, eh? Chance makambo wana ezwi na SB, ezwi na bela te, eswiki epa na bango, mposo oyaki epa na biso ero ese na Mida. Hey, yaya, tension tolingai tozwa. Hey, Mida kofinga biscuit te. Wana mwana bino Mida, kofinga ye te wana biscuit. Hey, Mida nde bokomisaka biscuit, nde bofinga biscuit. Aza mwasi asoni te, bino bolingaka bongo. Mais lelo oyo mpe ata kaka makambo na bango te, kotala bandeko mosusu bajouaka bathéâtre na biso awa, omona mpena ndeko tali ebo asalaka eloko te, azaka juste tomonaki kaka na nzonding, à part mpe banzonding wana bathéâtre basalaka. Na quartier mpe boye, ata boutique moko boye eza te, ata mpe kodefisa eloko nde osala, badefisaka mpe te. Mais omoni kaka boye na fuga, na fuga, omoni kaka bamituka moko ya malonga. Nga nafandi, natali biscuit kaka na salaire wana kaka bazwaka, aosomba mituka minene, nzoka yaya te, yaya na moto akataka coop. Navandi, natali nga bi e bozokata coop lokola biso nde tookewela basaki na Limete. Nzambe, pardon badi yango. Tala yango, koenvier oyo eza mabe. Omoni motu moko otambola nde kaka na mwa likokolo na eboye, motema ekati. Suba nsima ezali. Biscuit, biscuit mpe okisinga soni moko na s'attendais, je m'attendais pas à ça, toi. Ah bon? Mama, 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 biscuit obisi kota ona fai, natali fille yana ndenge azoloba. Vendeuse de viande. On vend des viandes avec les biscuits et biscuits et même les doigts. Mais est-ce que eza nango mpe na basu ya choc te? Ezaka ke bayeba kosa kaka makambo mpona te. Bango coop na bango vraiment eza wana. Coop na bango eza bongo. Sikoyo bakima na mopanzi ya théâtre mpo bato moye batya bango ka eza te ke babata suba nsima. Mpo nalanda mpe na émission moko alekaki, alobi ke ye azalaki déjà bien avant ya na théâtre, mais batunaki so bando osala nini, alobi ke mamu nasalaka, alingaka te koassocier mamu vie privée na ye na Mais kasi vie, mais oui, alobi makambo asoni, akokososo vie privée na nga te na théâtre. Vie privée ya biscuit yango wana emonani. Vie privée ya biscuit, bakataka coop wana, bakataka ballon. Siko baballon na bango, bamélangeaka ballon ya minene na Nzambe. Mome bamélange jupe na jupe. Bango bamélangeaka pantalon na jupe te, bango jupe na jupe. Soki sikoyo bakei na pantalon, il faut eza trois pantalons, jupe moko. Jupe moko, trois pantalons, il faut cope. Sikoyo yango omoni ya ndenge aza bongo, azalaka na mituka na ye ya mo mpo mona cope wana mpe ya jupe, jupe ememaka ya mpe libanda mpo ya deya si balakisa déjà mama Fifi. Balakisa deya yaya na mama Fifi. Biscuit na mama Fifi deya si batia bango. Ah bon? Siko biso nde totimbela ye te, tokangi tiaka lokola eza balezondi quoi, nzoka te, eza vrai soubassement. Ozomona yango moni navandi boye. Siko ngai nayoki nde place azalaka soni mpo déjà mama mpe azalaka na mwa baligne wana. Tika koloba boye. Tika koloba. Mama azalaka deja baligne wana te. Nazomonaka solo. Bango balobaka kaka biso. Biso te, mama azalaka déjà na baligne wana. Mama déjà na bapapa, bato akala kala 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 kala, bango batombola. Ozomona sikoyo elandi lokola mwana ntango mpo avandi, atala bi te koto mwana ya kuna te, mpo moto ya makambo wana aza te, moto aza koto yango aya kote wana. Ozo comprendre te kende eza bongo, kutu bango nde baza bongo. Yango omoni sikoyo bamide bakoki kosupporter choc wana te. Yango omoni bamide, bamamo international balobi bamema mpoka na SB. Ah. Likambo eza somo kotokuna mpe tomoni batraité grand frère na yo ana eloko te, ana place ya kolala te, mpona analyse na ye moko awutaki kosala. Tomoni de carré na baresi bafandi, bazoseka tonton Géri Cobetox, bazobenga noko Molema, bazobenga ye B52. Nayebi biso eloko moko boye, Géri Cobetox ndako afutelaka de carré, asala émission na kuzu na place, parce que Géri Cobetox ala na ndako ya deux chambres, salon, cuisine, double douche. Na Limete, étage ya 150 $ ezala te, ya 200 $ kutu eza te. Siko Géri Cobetox afanda na Limete industriel, côté bacompagnie ezalaka. Ozomona oyo de carré, toyebi te abimelaka na commune nini. Folobaka mpe voisin ya Chapelle de Vainqueur. Ozomona sikoyo moto abongo mateya. Sikoyo moto abongo, bino bolinga bose mesure na ye de carré, bozwa na basolution nde bozalaka bafuti. Bino bapanga, bino balelaka ntongo pokwa midi. Leki ma mwasi avandi, baotonga ya na bino, basimbisaka mire na nini. Neti bino, yo lelo de Karine olingi omoni abandaki koloba te awa ta nani aboyaki ye, Bariza aboyaki ye. Bozongani, ozongi plateau moko, olingi koya kobanda makambo. Il faut bosilama bino, faut bokaka soni. Tala ngai nde naza boye ko, Nzambe so asali nga futi ndenge na bandolela. Yaya. Futi ndeni kotala bongo, baza batambimba, bateinture normale, balobaka mpe. Baza bamama na bango balele. Yokanisi mobali monene bongo. Nini? Mobali monene bongo. Yaya, bango babata soni. Oloba na yo, ngai soki nazalaki ndeko na bango, ya na bango, merci, naboma bango. Baza baekele ya mwa Nzambe. Nzambe atala ngai ya lisumu te. Nzambe atala vraiment ke ngai nde nasepeli te na bato balingi bacorriger Nzambe. Ok, nakoyede. Nzambe, parce que Nzambe ye moko azowumisa bango, baza kose repentir te. Du jour au jour baokoba na mabe, du jour au jour baokoba na mabe. Ah non, laisse tomber. Seigneur, donne moi les choses, donne moi les gens là qui changent pas. Moi, je mets le dossier. Indocile oyo bako bapuku. Naboma bango, ma na purge bango, baindocile bakufa, parce que baosala eloko. Tala, tosekaka te. Omoi lelo bapasi mosusu ekomela biso na baAfrique awa, majorité so mpe tolandeli bato ya makambo wana baza ebele na kati ya Afrique. Ozomona ngai ma ntango navandaka, natali Nzambe, nayebisi Nzambe banda koboma no Europe, boma Europe, kita aboma mokili na yo, parce que bato ya makambo wana bakomi ebele, bato babanga Nzambe te. Yokanisi moto lokola papa ya Baresi to baparent ya Baresi, baparent ya Bamoura, ya Badekare, ya Baleketu, baokaka susi te. Vraiment. Mpo basala pasi, yaya, baboti. Bana na bango baza bachroniqueur, bazolobi, baza balobeli, bayoka susi ndenge nini? Bayoka soni elobela bana, yaya wana Dekare. Yanga nde naza boye ko, nasalaka bajete. Abwaki mpe boye. Sikoyo. Okombo nde bazalaka. Merci. Sikoyo baparent na bango, ntango bavandaka, baregretaka baoyo nini tosala na mokili. Ozomona, il faut balelaka, baluka elongi ya Nzambe, il faut baluka bachanger. Il fallait bazwa ata, il fallait basala ata le contraire, po Bolokoko aza mabe lokola mwana mobali. Fallait bazwa Bolokoko, basali ye Dekare, Dekare nde basali ye Bolokoko. Baparent na bango basala ata permutation bongo mpo bazala na souci te. Oza mabe. Bazwi Bolokoko, bakomisa ye Dekare, Dekare nde ake Bolokoko, parce que nga so nazalaki baya na bino, si na boma bino. Boza soni moko du jamais vu. Boza soni basolo. Permutation. Basala bapermutation. Décor. Décor. Mwasi akomi mobali. Mobali akomi mwasi, parce que boye Dekare aza na mposa koma Bolokoko, Bolokoko aza na mposa koma Dekare, mais basala permutation. Aza na makambo wana te. Nani? Nani? Na soni wana nde ake bota na mobali ya bato na avenue. Na soni wana Bolokoko nde ake bota na mobali ya bato na quartier. Na likambo ya soni, na soni wana nde Bolokoko ake bota na mobali ya bato na quartier. Azala ya quartier. Ebongo yoka nti mobali aza nani? Azalaka mwana moko moke anda oyemba epa président Ferre Gola. Ferre Gola atali jet set ekende kokufa koma motu moko, elle est mangeable. Pardon, pendant tout ce temps. Français te biaka, pardon. Cette fille, elle est mangeable à jet set. Tout le monde mange cette fille. Allez, alongoli bango, abengani ye, abi koyaka su mpa na ngai te, kolobela su nkombo na ngai te, parce que ngai papa Hervé naza valeur, naza moto barespectaka, mais cette fille, elle est trop mangeable ici. Le directeur, le porte-parole, le musicien, jet set va Fally va beta moi, beta moi, beta moi, beta moi, parce que à cause de cette fille, elle est maudite. Abengani ye. Sikoyo na place oyo Bolokoko anviaka Dekare, Dekare anviaka Bolokoko, bake na bafamille te. Papa nga nakomi Bolokoko, Bolokoko mama akomi ngai, mpo eloko etikali kaka basala mokili yango wana, mpo ngai. Papa Constant Mutamba, olobaki okozwela biso mesure na ba deux fois deux fois. Tozomona ezosalama mpe te. Apesaki, pesa biso moko consigne, tobani bango na mboka. Ah, Bianca. Nazoma likambo ya solo, mpo bato wana Nzambe aboma Sodome na Gomore. Siko biso toza na posa mokili ya Nzambe ekufa boye te. Mokili ya Nzambe, il faut continuer. Siko bato lokola bango bakofandela biso na mboka te. Tellement papa Mutamba azwaki décision ya malamu, apesa biso moko bango na maboko, tobomaka bango moko moko. Ah, de oyo oyebi obomi ye. Yaya, ntango azwi mesure na bakuluna, kuluna esili te. Bravo papa Constant Mutamba mpo na bakuluna, kuluna eza te. Nga ma naotambola na saki na ngai, telefone na Victoire, telefone na ngai, donc telefone ma, donc naotambola na Victoire na telefone na ngai heure nyonso tu ngai na telefone na ngai, naotambola nango boye na maboko ya moto. Akobenda nga telefone aza te, moto akoyiba nga telefone aza te. Mais à l'époque, toi, tu marches au Victoire avec les sacs à main comme ça, les fiers. Ah non, le sac, il va partir. Mais aujourd'hui, à cause de papa Constant Moutamba, il a fini tous les koulouna, tous les mouyibi. Mais ça reste le PD, papa Constant Moutamba. Donne-nous les PD comme les Barési, les Carrés, les Bourra. Ils sont là-bas, ils ne font rien. Seulement incite les gens ici au TikTok, au Facebook, au YouTube, incite seulement les gens. Donne-nous l'autorisation de fouetter les gens comme ça. Yaka, ntango ozoloba kuna, mais on dirait mwana mwasi oyo ayaka na matanga ya papa Richard. Ah, nayebi te soki alukaka nini. Ekóma na baémission na ye nyonso, ata alobi, faut kaka komba madame Belvi Kandi ekota na kati. Belvi alekisila, naoloba na yo, sans Belvi baotalama te. Donc il faut nga ntango navandi, natali bacapacité, nayebi ye kipekapeka. Navandi, natali boye, natali bacapacité ya Belvi. Belvi ndenge aza bongo, aleki sila na nini? Pardon, bo excuse, kolekangami crampe. Belvi ndenge aza bongo, aleki sila na bacapacité. Belvi ndenge aza bongo, aleki sila na bavaleur. Belvi ndenge aza bongo, aleki sila makambo ebele. Yango sans Belvi na vie na bango baotalama te. Mais il faut batuta Belvi mpo bazwa moyen otalama, il faut bafinga Belvi mpo bazwa moyen. Mpo nga nde naza boye, nakokotanga na nkombo ya makolo soso te, na otalama. Natiaka so makolo soso na miniature te, natalamaka. Ozomona, mpo nalakisa bino ke naza na mutu oyo aza valeur, aza kombo. Yaya, totya no stop. Biso tolobaka soso te, bino mpe bolobaka Belvi te. Tomona sikoyo, totala banani baotalama, banani oyo vraiment ke batalamaka na nkombo ya mutu oyo. Zuma tie motu monene, alobi ke événement na bino ya showbiz ezwi te. Zuma, événement ya showbiz oyo elalisa Sila te. Sila alalaka te na showbiz. Banda événement showbiz eleka, Sila pongi ezalaka te. Yaya, événement mosuni yo 5 okesala na kuzu. Mais moto bamatisi ye na bapano ya Martini Cosmétique oyo bacommunicateur na ye bazosala publicité. Yaya, bamatisi ye na pano na nsima Belvi kaka. Bamatisi ye, azala toujours kaka l'échec na nsima Belvi. Asala eloko moko te, Belvi alanda. Mais batie Belvi na pano. Belvi atosala showbiz, atie pano. Belvi aloba nini awa? Nini oyo? Makambo apasi ebandi. Makambo apasi ebandi. Belvi aloba shalom. Belvi aloba tout le monde focus. Belvi aye toujours famille libota, la mama de famille libota. Boyoka gu bango baza na nini sikoyo? Banani balandaka motu mpo bango pano bamoni yango eloko mwa grave. Biso toleka da pano kala. Ya mafuta eza ya chaîne na bango te. Ah, eza soni. Est ce que teinture mafuta wana etekama te? Est ce que teinture wana, bino bosala baventure ya bino, est ce que teinture wana bango bakesalela mafuta ya teinture wana, mafuta wana epakama te? Oh. Etekama te. Naloba nao ti mokolo mafuta ma avanda maboye ko avandi, atala bi te. Ah, seke yango mara ya tumba aboyaka na ye. Eza na raison. Eh, bo moto ka mai atumaka osala mpe biso oyo asali. Banda kosala yango liboso. Kasi ntango amoni basali bato mosusu teinture, ondire moto aza teinture mabele, ondire moto aza na kati ya cercueil, boye na boye, naosala ndeni nabona nga etulela bino, etekamela bino, esalela bino boye. Ngai naza kuna te. Donc ngai ma naza kuna te. To makambo na bino wana, bosote nga Maria Tumba. Eza likambo mafuta, yaya, ya likambo ya teinture, asala nango maseki te. Soki oza kubuka, oza kubuka, kodiemela mafuta ya bato te. Oseki Ye Kazanga, tozokende molomolo kino tokoshite na émission na biso. Tomoni, nayebi te soki otalaki émission ya tonton ya ba Abakuk. Bakuna baza na batonton. Ah, tonton ya, bon, tonton ya ba Abakuk. Nga kuna nayebi batonton te, nga kuna nayebi bango kuna baba batantine. Oh. A batonton. Baza na batonton. Siko tantine na bango alobi nini? Olandaki émission yango te? Natali, nga natalaka bango te. Ah bon? Natalaka bango te parce que namona eloko ya malonga kuna bango bakoloba eza te, sauf kofinga madame Bellevie. Naokaki kaka mwana bango moko boye, tantine na bango moko alobaki ke afingi Kovodor, aza idiot. Nzoka ye moko aza idiotie, ye moko aza idiote. Alobi ke Bellevie te moto alakisa, Bellevie te nde moto asalela si la chaîne. Mais faut ozala soki okepa Vincent, émission eza ya mosuni ya monene. Ti ye moko Sila azotémoigne, abi lelo soki ngai nasala chaîne, nga mona azalaka na idée osala chaîne te. Mais ye alobaki remerciement wana, yango ekoma lokola hymne national ya bacomédien. Oh, remerciement comment? Remerciement, ntango Bellevie aloba napesa yo nkombo ya pomba scène, Bekam, eya hymne national te. Ome bango mpe kuna ekóma hymne national te. Bongo boni boni mutu oyo, bon, nga te nasalela ye chaîne, nga sikoyo na parrain na ye, nga sikoyo nde nasala marraine na nga. Bango balingi ezala bongo na lokuta. Moto asalela ye chaîne ya Sila, Bellevie, bokondima ngo Bellevie moto asalela ye chaîne. Ondimisi bango na nko. Yaya, émission wana ya pa verse mo azo reconnaître, abinga kutu na bandi oboya na nga, na okoka na nga yango te. Bellevie abi na nga te, il faut osala kaka makasi, osala chaîne. Nga moko na bandi okoka nango osala chaîne te. En tout cas, merci beaucoup. Soki SB eza boye, c'est grâce à Bellevie. Merci beaucoup. Bellevie nde mutu aza marraine ya SB. Ye mo ya kuta ondima yango bongo. Yo olingi, en tout cas bino bana basi boza bilobaloba ya bino. Eh. Bana basi. Eh, bana basi wana baza bilobaloba. Obike bana mibali na bango batendresse bazonga nsima, bana mibali, bana basi badekaki, balobaka mingi lokola batonton wana, batantine wana. Ozoyokango mpe mabe te, ozoya nango mpe na TV ke Bellevie te moto asala bo boyi. Mama bino nde moto asalelaka chaîne. Ah pardon, badi yango boko mofinga na maamilo. Est ce que baparent na bino ma, baparent na bino baa na valeur? Boye. Baparent na bino ma baza na valeur ya milo 50? Vraiment. Ata ye moko Sila kuta respecte ano milo wana, po ayebi ke milo aza valeur, milo aza na bacapacité yaya tosala maseki te. Bamakambo bamilo basala emonana ma, voici Ina. Très bien. Voici les capacités de Ina. Ntango baninga banotanga classe ya bino tula mwizi ya zaza, bokangaka ete poani tikosote mingi, parce que un jour on va nous rappeler comment toi tu kima les classes. Hey. Ozomona. Mais de Aziza, de Bellevue, de Milo 50, il a fait les fiertés de Ina. Obike lelo Ina ndenge aza bongo, azobongisa soirée mo mefo esalama na Ina, madame Bellevue acélébre yango. Sila mpe soki asisani na Ina, mais ye mpe lelo azwi bavaleur Bellevue azwa na Ina. Ye nga aza na tanga te, bango bazalaki atanga ye nani adundaka, ye nani adundaka, ye nani aliaki biloko ya bate kindobika, bango bazalaki na aire wana. Ozomona. Babengi CG Sylvie Esika, bambote no yango wana. Balobi ke CG aya kolakisa bapreuve de paiement oyo afutaki bandeko oyo baparticipaki na. Barezi yango Barezi nde kare boya olakisa biso basi na bino. Pendant que famille libota na bango ebetango kara, tosenga mpe bapreuve. Yango nalobi siko te, yango nalobi te. Barezi na Mura, avant Sylvain eseka ya kolakisa bino paiement, bino bayolakisa biso basi na bino. So boye na basi na bino, biso mpe toye na papier de paiement po comprendre ke tofutaki bato nini to bazalaki na showbiz. Nga kuna nazwaki mbongo. Eyindi. Nga kuta kutu ngai mbolombolo, me nazwi mbongo ka mpo nazalaki la mama, nazwaki mbongo. Sikoyo yo ya kolakisa biso mwasi, namoni kende eza boboyo opolisaka asila, bozopolisaka asila biscuit. Ye wana bakangi ye subasi. E Nzambe na ngai, obi nafai natali Mamu International alobi na mpasi na motema. Mamu kolela te, mawa mamu ma obi bopesi nga mayo na Mida biscuit ebembe no nyama tokumiso mpe biscuit obima ta nkusu. Te, obi esali mpasi, esali mpasi. Mais Bianca Zanga, conseil nini okopesa na bandeko? Ete bakoba nango, bakoba nango, bokoba nango, parce que eza mosala na bango, epesa bango mbongo, ememi bango poto. Bakoba nango, bakoba, parce que namoni conseil nakopesa bango te. Bango bamoni yango eza nzela malamu, bango bamoni yango eza nzela oyo efuti bango. Biso tokekemba ya Limete ya moi makasi. Navandeli basaki na nga, nakoteka saki na nga, nazozela ya Nzambe, parce que nayebi ata Kofi Olomide ayembango, lokuta eyaka na ascenseur, mais vérité eye na escalier. Mpe ekomi biso nyonso tozolandaka vie moko. Nake nasombi kabelo na nga mpa la Joie, kabelo natie na motu, nalati robe na nga mpa mama général, mama Jili, nasombi sandale na nga na ballon, natie na makolo yaya, nasombi montre na nga MK batindelaki nga, natie na loboko yaya. Po esangwa nini? Po esa nini? So naza na besoin $1, allo Duchesse, nangi nasala eloko mo boye, naa nango te. Mama Isabele aza, nasungi nga mwana na ye. Mpo ya nini aboyi nga mwana? Nakende banzela gauche, droite, 4. Sikoyo bino bana mikie boye bokoki kozela ya Nzambe te. Bino bana mike oyo bokokanga mitema te, bozela ya Nzambe. Bino bolingi kaka vie moko boye, mwana mwasi moko, bana mibali 4 bazwa, eza na sens te. Mwana mwasi moko, baninga basi bamata. Yaya, ata yo mo ntango ozosala yango, osatandaki na nini? Ozomona boyokisi bato soni moko na communauté na biso ya bana basi. Nous, nous sommes des Bantu. Bato baseka te makambo so ok, non, peut-être mosusu nini te. Nous, nous sommes des Bantu. Babiloko mosusu eza soni mpona biso. Epa mundele eza logique. Mundele mpe akokende na nini, ayebisi baparent neke ngai naza bo, eza ya normal na nanga mposa mibali to nakeluka moninga na nga mwasi. Epa mundele eza logique, parce que bango eza nature oyo Nzambe asalela bango. Mais biso Nzambe asaleli biso na nature mosusu. Pourquoi toluka tokopie ya mabe yango? Omoni mai ya Njele etondi mpona bato loka Barezi, Bamura, Badekare, babiscuit, tout. Les colères de Dieu, ça descend là-bas. Yango omoni, les gens qui rentrent au pays, au Paris, il est passé par bateau, Brazzaville, tire, on tourne comme ça, l'eau, ça coule, coule. À cause des Barésies, des Décarrés, des Mours, comme ça, c'est pas bien. Il faut se méfier par l'Éternel. Bianca Zanga, tokomi na suka ya émission na biso. Bandeko balandi baretenir nini? Bato baretenir makambo ekomeli biscuit, jamais ekomela Maria, jamais ekomela Tegra, jamais ekomela Anion, jamais ekomela nani te, nani na biso Keni, jamais ekomela bana na biso nyonso to wana bela. Jamais bana na biso bakokozala baexemple ya mabe, non. Bana na biso wana baza baexemple à suivre. Jamais ekomela Davina Apwa. Ozomona, jamais kutu ekomela bango, jamais ekomela Linda. Linda, chance, tu as fui là-bas, hein? Linda, chance, tu as fui, parce que toi aussi tu vas tomber dans le piège des biscuits. Dieu merci, tu as compris que non, là-bas c'est mauvais, il faut que je fuis là-bas. Merci Dieu. Linda. En tout cas, merci beaucoup na Dongo Lesa Nzamba Verses. Merci à Odette Lesa, maman à Leslie. Merci na Niki Lesa, ya Majos Lesa, ya Richard Lesa, ya Dodo Lesa. Merci na Mifi Lesa Motema ya Papi. Irène Kialuta Motema Richard. Merci à toi Nadi Kialuta, Joseli Kialuta, Karine Zanga. Patricia Branco, Bibiche Moussouamba. Merci à toi, le roi célèbre Christian Ngoma. Merci à Epichu du Fana Mignon Noble. Merci à toi, mauvais propre Tito D'Acosta. Jean-Paul Kapinga. Babi, merci na Chacha. Merci na Darling Love. Merci na Pitbull. Merci na Jansi Mabana. Et soki Nzambe azongi te, tokutana mbala nsima. Merci beaucoup. Awa nde émission na biso esuki. Vraiment merci mpe esengo mingi ya koyebaki bozalaki wana kotala émission na biso kobanda na ebandeli kino na suka. Merci beaucoup na Plasma Pitbull, mbwa ya bato ya mbongo. Donc ye azalaka kaka epai ya bato ya mbongo. Oyo ozano kaka soki omeki kaka lie lokolo, alie mwana nzoto oyo, otikelo kaka robe ya pamba. Merci beaucoup na établissement PL Paulin Lisumpa. Merci beaucoup na maman Julie. Merci beaucoup na yo mpe Bianca Zanga. Merci beaucoup. Pour la disponibilité. En tout cas, merci, un grand merci, big merci na ye moko Serge Vita le bijoutier. Boni basango ya Beni Sangala? Nzambe vraiment acontinue toujours kobatela biso, abomba biso. Tokozalazala malgré kozinda, mais batelefone tozomona, tozosolola, tozomona na baappel vidéo, ezosala vraiment kitoko makasi. Restez toujours branché, serré, cimenté, collé, scotché sur notre chaîne. Quant à